Capage TV. Capage TV. Bazalaka conducteur d'une église locale, évêque célibataire te. 1 Timothée chapitre 3. Yo nde moto otumboli makambo. Ngai soki oza évêque conducteur, évêque aza conducteur d'une église locale. Akozala célibataire te. Évêque esengeli azala mari d'une seule femme. Mwasi na yo okokangi na mobali ndeni? Ese ozomona teke wana eza nature ya mbwa. Mbwa akipaka mobali te. Mbwa so akoti na chaleur, so boza na mbwa na bino na lopango, eki akoti en chaleur, akipaka te. Mibali nyonso ya bambwa nyonso, mibali bakoya. Nature ya mbwa yango wana. Ntango oza obali mwasi, oza na ye, mazokende kozwa mibali mosusu, faute eza ya yo. Choix ezalaki mabe, c'est parce que olingaki na miso. Balingaka mwasi te mpo aza pembe. Donc na vie na biso boye, nazoba vie normale, hein? Moto apasaka plus beaucoup de temps dans le mariage que libanda ya mariage. Eza na bato bakotisa mabele mpo na mariage. Ebele. Eza na bato basali AVC mpo na mariage. Eza na bato oyo baperdre tout mpo na mariage, surtout bato ya poto. Akoya boye, mwasi abengani ye. Tozomona yango. Ebele. Napesi toli na bandeko nyonso: ozwi kaka mwasi, oyebi ye te, tokenda kutu na niveau ya ndako te, oyebi ye te, mbala moko connaître ye. Koconnaître kaka mwasi, attachement wana, c'est déjà le mariage. Ah bon? Oui, bakabolaka libala ya bato te. Ata oza pasteur, mama, est ce que oyebi ke eza na bapasteur ebele oyo bakaboli mabala ya bato? Ebele. Eza na baprophète oyo bakaboli mabala ya bato. Ebele. Bamariage ebele, ma sœur, ezokufa, ezokɔta mobulu, parce que balingana bango moko. Amen. Nzambe te nde asangisa bango na mariage. Dans le Seigneur, le mariage chrétien, divorce ezalaka te. Na mariage chrétien, polygamie ezalaka te kuna, parce que ntango abi au commencement, Nzambe azalaki mobali na mwasi. Amen. C'est que déjà, soki deja mobali azovivre na basi ebele, ayebaka eza mariage chrétien te. Amen. Ce n'est pas le mariage du commencement. Le mariage du commencement, mobali moko, mwasi moko. Divorce mpe ezalaka te, polygamie eza te. Infidélité eza infidélité conjugale nde okoboya mwasi, parole permettre yo. Mais soki ka wana te, oyo naboyi ye mpo basakolaki aza ndoki, oyo naboyi ye mpo ayebi kolamba te, oyo naboyi ye mpo asubaka na ndako, oyo naboyi ye mpo na boye na boye, oyo na te, soki kaka oboyi, oki ozwi mosusu, babi ocommettre l'adultère. D'ailleurs, soki omoni baposa mwasi ezosala yo te, il faut que se faire traiter déjà, c'est que oza na problème ya santé. Mais mikanga à cause ya parole. Soki osimbi mwasi, oza impudique. Yo marié, oke osimbi mwasi mosusu, oza adultère. Mais bato bazolanda biso, kaka oza na Allemagne, oza na New York, oza na Canada, baneige ezokwela bino, bozotindela biso bafoto, mais mwasi ovandeli na ndako wana, oversa dot te. Surtout ça. Eza ya ntina te. Ozokanga lola. La Jaqueta Women's Blazers. Faites de choix responsables, audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Femme, notre marque de blazer, la Jaqueta, renforce votre confiance en vous-même. Désormais, vous marchez avec assurance. Choper les dernières tendances avec notre ligne des vêtements qui propose aux femmes investir des vêtements beaux, durables et accessibles. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web et nous vous livrons partout dans le monde. La Jaqueta, c'est la qualité des tissus, de confection et des services. La Jaqueta Women Blazers, le meilleur de femmes. Bienvenue au Capage Télévision, maman Cynthia Capage, bientôt c'est mon anniversaire le 23 et puis to changer place. To comme la galerie présidentielle, bato nyonso balingi bayeba Capage Télévision ekomi koto to komi awa tozo évoluer koto Nzambe azo permettre que makambo molo molo ekende ndenge alingi. Toza vraiment na déménagement, tozo aménager awa. Yango bomona ba plateau nano esili te po tozosala misala makasi, touti na misala makasi, mais Nzambe azosoutenir biso. Bomona bainvité un moko kopangusa, botenir biso rigueur te parce que totie na malili te. Donc moto nyonso aza na temps ya kopangusa po tozotoka. Merci na baoyo nyonso bazosoutenir biso dans l'ombre, na baprière, na baconseil, makambo nyonso. En tout cas merci, merci na baoyo mpe bazobenga mosali na Nzambe Emmanuel Tumba. En tout cas azozwa retour na otuna papa soki retour ezali positif. Nzambe acontinue na kopambola ye. Touti na ye kuna, toye na ye ti awa na galerie. En tout cas tozosala na ye route ensemble. Bonjour et bienvenue, papa. Oui, bonjour, sœur Cynthia. Vraiment chemise kitoko, hein? Ah, merci simple beaucoup. Mais bien. Merci beaucoup. Papa, bon retour ya bana na Nzambe bazotala na Capage Télévision. Ça va, hein? Vraiment ça va, nazokumisa Nzambe. Eza bamisusu mpo na bango tocréer groupe moko sur WhatsApp ya prière. Tonome yango Veiller et prier. Ozoka kutu mongongo nanga eza cassé. Tobandaki marche moko ya 21 jours. Donc kobanda dimanche oyo elekaki, tokokende yango ti dimanche ya le 25. Donc naza boye, nazolala kaka na église, makambo nyonso nazosala kaka na église. Bandeko wana toza déjà na bango, baheure tozopesa balosambo, bazolanda. Vraiment baza très content. Bamisusu mpe baza koencourage biso. Baza koencourage biso makasi. Babi: "Papa, vraiment vérité yango wana, moto adécourage yo te, koba kolanda bacommentaire mosusu bato bazotia na se wana te." Ngambo na traitaka na bato bacommentaire. Oui, nazomona. D'ailleurs wana Nzambe apambola yo mingi. Namoni ndongo ozwi défense, ozwi défense na biso. Nakoki kotika. Pendant que batraite biso bafou, mais namoni yo ndenge ozwi défense. Mpo nayebi ke bazongaka. Nasepelaki makasi. Omoni ete na babiloko ya ndenge wana, biso kolobaka so tolobi, biso topesa baverset. Makambo ya Nzambe, base nango c'est la Bible. Soki deja bobimi libanda ya Bible, sikoyo toloba yango makambo ya Nzambe na ndenge nini? Seke moto amoni makambo biso tolobi, topesi baverset, ebalani na makanisi na ye te, toboyi ta répondre. Aza na liberté na ye, mais arépondre mpe par des versets. Mais mingi ozomona bazorépondre, aboyi kaka bongo sans verset. Aye na argument te. Argument eza te, mais biso topesi baverset. Ekozala malamu so olingi contredire biso, contredire biso par des versets, ekozala mpe logique. Nzambe apambola yo, papa Emmanuel. Boni église mpe, pesa biso susu adresse to comprendre bien. Oui, toza na Kingasani ya Suka, avenue Nkoli numéro 7. Kingasani ya Suka, avenue Nkoli numéro 7. Ndeko moko alandaki biso depuis Canada. Nzoka ye mpe aza mwana ya avenue ya nsima. Ntango kaka ayoki, mbala moko abengi na minute, aconfie famille. Abi bolandela famille, basambela wana parce que oconvaincre. Alobi ye mpe azali kondima ke mwasi akoteya, mais ndenge alandi démonstration, aza convaincu ke mwasi akoteya te. Azwi makambo moko série, abengi mpe alobi mwana na ye na libota oyo baza na Kinshasa basambela, et puis tozosambela déjà na ye. Donc baretombe mpenza ya kitoko. Ok, merci na baoyo nyonso bazopesa vraiment confiance na biso te, kasi na Nzambe oyo azosala à travers basali na ye. Papa, lelo oyo tokolobela mariage. Mabunga ezali ebele, bato ebele baza na éperdument, mabala ebele ezali kokufa, descendance mabe wana nyonso ezali bana baorphelin bakomi ebele. Sa bapapa bakufi te, mais bana bakomi déjà baorphelin. Donc baorphelin ndenge nini bazovivre lokola baparent na bango bakufa? Oyo camarade na nga moko ayebisanga na kala: "Kapash, oza orpheline." Mais nga moko mpe yo kutu oleki na nga na kovivre bien, mpo papa na biso akipaka nga te, mama na biso ayebaka makambo na biso te. Donc na nga na yo kokontaka nga te ke nazalaka na baparent. Ozomona place oyo nini, mwana aza na souci ke baparent kutu baza en vie, mais nakokani na ndeko mwasi oyo aza na baparent te. Lelo tolobela nano sur le mariage. Mariage ezali nini et puis nani akoki kobala? Deux questions wana, non? Ok, merci, sœur Cynthia. So prier avant. Oui, ekozala kutu malamu. Tosambeli bino bandeko nyonso mpe bokolanda biso. Seigneur Jésus, topesi yo merci, yo nde osali biso ngolu ya kozala liboso ya caméra oyo, ya kozala liboso ya baabonnés nyonso ya Capage TV. Amen. Seyela biso grâce, tia maloba ya édification na monoko na biso, mpe tozorepousse banguya nyonso ebundisaka mosala oyo. Amen. Au nom de Jésus Christ, grâce na yo ezala likolo na biso, na nkombo na Yesu Kristo Masiya tosambeli mpe tolobi amen. Amen. Ok mama, nalandi motuna otuni, nakorépondre boye. Omoni babiloko olobi, bana mosusu bazosouffrir na kati ya mariage. Okomona papa na mama dans les mariages bazoyokana te. Ngai natalisaka boye, sœur Cynthia, nalobi ke obotami, obandi mpenza une année na vie, 2 ans, 3 ans, 6 ans, même na 5 ans déjà bakoengage yo na maternelle. Oke boye ti 12 ans, ozwi certificat na école primaire. Okokende boye ti okomi na 18 ans, ozwi diplôme d'état. Déjà 18 ans plus 5 ans ezosala déjà 20, 23 ans. Oza déjà licencié soki otangaki na yo malamu, oke oreprenaki ata année moko te. Donc na 25 ans okosimba diplôme na yo ya licence. Sikoyo soki esalami ke Nzambe, sœur Cynthia, apesaki yo 100 ans, c'est que na 25 ans ozozwi déjà diplôme, okomi mutu. Yo sœur mwasi oza na droit mariage, mobali aza na droit mariage. Soki etombe mpenza bongo na 25 ans na bokoti na mariage, bapesaki yo 100 ans, c'est que dans les mariages okovivre 75 ans. Oui, pour consommer déjà. Donc 75 ans ya mariage. Donc na vie na biso boye, nazoba vie normale, hein? Moto apasaka plus beaucoup de temps dans les mariages que libanda ya mariage. Ozomona sikoyo na kati ya libala, libala na soki eza malamu te, okosouffrir. Mama, eza na bato bakotisa mabele mpo na mariage. Ebele. Eza na bato basali AVC mpo na mariage. Eza na bato oyo baperdre tout mpo na mariage, surtout bato ya poto. Akoya boye, mwasi abengani ye. Tozomona yango. Ebele. Ozomona mobali akobengana mwasi, mwasi abengani mobali, nde esika oke kokóma likambo même ya bana, parce que bavictime bazalaka bana. Alors nyonso to wana, ngai natalisaka kaka ke ce sont des conséquences oyo ke moto soki aza célibataire akoki koéviter, tout comme mpe bamariés oyo bazovivre déjà makambo ya makasi na kati ya mariage na bango, bakoki mpe kobongisa na nzela liloba Nzambe. Mama, na bali na kotalisa ke mobali te nde moto akela libala, mwasi mpe te nde moto akela libala, état civil te moto ekela libala. Eza na mokeli libala azali. Amen. Nde na bandi kopesa verset parce que bato faut bacomprendre nanu eloko wana, eza très important. Amen. Libala eza kaka te kolamuki na ntongo, chéri je t'aime, ozwi moto otie na ndako. Non, omoni babiloko tozwaka kobikela eza semence. Début soki ezalaki mabe na kati na etamboli mpe na parcours mpe ekozala mabe. Na bandi na Genèse chapitre 1er verset 27, balobi boye: Dieu créa l'homme à son image. Amen. Et il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Amen. Donc bato na bayeba, mobali na mwasi, Nzambe nde moto akeli. Et puis osenga Nzambe takela yo. Amen. Mwasi mpe osenga te Nzambe akela yo. Nzambe na souveraineté na ye, par son amour, nde akeli bino. Amen. Nzambe moto akeli mobali mpe mwasi. Na verset 28 abi: Dieu le bénit. Apamboli mobali na mwasi. Amen. Et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre. Soyez féconds. C'est que bobota, botondisa mokili. Ordre ya Nzambe, moto azoloba wana eza Nzambe. Amen. C'est que kobota, kozala fécond, eza maloba ya Nzambe. Ntango akeli bino, alobi ke bobota, botondisa mokili, c'est que eza déjà maloba ya Nzambe. Amen. Bato bana koyeba ke créateur ya mariage, c'est Dieu. Alors ntango ozoyeba déjà ke, ah, Nzambe moto akela libala, esengeli sikoyo nga libala na nga ezala ya oyo Nzambe akeli. Amen. Parce que eza na mabala mosusu, bato balingani kaka bongo. Alingi mwasi mpo azalaki pembe, alingi mwasi mpo asalaka, alingi mwasi peut-être mpo azwaka soin na ye te. Biso tozoba sikoyo, sœur Cynthia, libala ya Nzambe. Amen. Nazo insister, famille moko te bakela libala na ye na Bible. Et puis mariage oyo tokopartage na Kapache TV ezali mariage ya Nzambe. Amen. Alors na progresse, nakozwa susu verset mosusu. Cette fois-ci naza na Genèse chapitre 2, verset 21, mpo nakorépondre na motuna na yo. Amen. Verset 21 à 22. Otanga. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit et il prit de ses côtes et rafferma la chair. Nakemba mona verset 24. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Ils deviendront une seule chair. Amen. Donc, mariage bibliquement, ezali attachement ya mobali na mwasi. Amen. Tant que s'attacher, bakomi un. C'est ça le mariage. Amen. Yango na baye déjà kopesa toli, c'est très important. Amen. On comprend que c'est la parole de Dieu. Maman, vraiment nakosenga na baabonné ya Kapache TV banote mpenza programme. Vraiment. Ekozala makambo moko kozala très intéressant. Ah. Vraiment. Okomona mutu azwi mwasi, ezala biso na Afrique, ezala na Europe, na Asie, akutani kaka na mwasi, alingi mwasi, mpe le même jour asangisi na ye nzoto. Bato bakosupporte biso peut-être baterme, tokozala ntango mosusu na choix te, tokoloba kaka basangisi mwasi awa. Maintenant basangisi nzoto Nzoto. le même jour, mpe bakei ti baboti bana, bavandi na ndako. Mais babi, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa femme, sa mère, Et s'attachera à sa femme. Son père et sa mère, mère, et s'attachera à sa femme. Et ils deviendront une seule chair. L'homme et sa femme étaient tous deux nus. Wana intéressé biso te. C'est que nga que le mariage est un attachement. Il y a l'homme na mwasi. Napesi toli na bandeko nyonso, ozwi kaka mwasi, Otie na oyebi ye ndako. te, tokenda kutu na niveau ya ndako te, oyebi ye te, mbala moko connaître ye. Koconnaître kaka mwasi, attachement wana, c'est déjà le mariage. Ah bon? Oui. Pourquoi nazoloba bongo? Naza na 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 6. Donc papa, faut okanga nzoto, hein? 1 Corinthiens, oui. Ntina mariage. Oui. Yo ozo anticiper déjà baidée. Sœur Cynthia. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 16, je pense. Balobi boye. Loin de là, ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. C'est que awa apôtre Paul a se référé dans Genèse. Oyo touti kotanga. Genèse chapitre 2. Paul a se référé na yango. Abi oyo asangisi nzoto na prostituée, bakomi na ye Moko. moko. A se référé sikoyo, abi parce que ekomami mibale. Bakokoma un. Moko. C'est que attachement wana ezali à partir ya union sexuelle. Donc ntango bosangisi nzoto, c'est le mariage. Yango ozomona eza na bato asasangisaka nzoto na mwasi, atiki ye, oyo azoyeba te ke mariage ezalaki déjà consommé. Ozomona eloko wana ezalaki déjà consommé. C'est que tokende nano kaka mpona kodéfinir que le mariage, les deux deviendront une seule chair par l'union sexuelle. Yango faut kokebaka na makambo ya kosangisa nzoto. Sexualité eza sacré et surtout babike soki osangisi nzoto na prostituée, bokomi na ye nzoto moko. Sikoyo soki osangisi nzoto na ye sorcière, Directement. bokomi nzoto moko. Ndenge moko mpe mwasi osangisi nzoto na ye sorcier, na un magicien. Yango omoni, sexualité eza eloko moko ezali sacré. Il faut pas kokendaka na ndenge wana, il faut koyebaka volonté ya Nzambe eza nini. Mama, to progresse nake na Matthieu chapitre 19. Matthieu chapitre 19, nabandika na verset 3 pour to gagner temps. Balobi boye. Eza mariage. Les awa eza Jésus Christ. Les pharisiens l'abordèrent et dirent, pour l'éprouver: est-il permis à un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque? Il répondit, Jésus ne soit répondre ba pharisiens: ne savez-vous pas, hein, n'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme? Jésus pas se référer dans Genèse chapitre 1 oyo kotanga verset 27. Ntango baye koaborder question ya mariage, abi boyebi te ke Créateur na ebandeli asalaki mobali na mwasi? Awa to anticipe, asalaki mobali na basi te. Na mwasi. Ok, okoki Jésus na babi mobali na basi te, mobali na mwasi. C'est que mobali moko, mwasi moko, mwasi mpe moko. Bato oyo nyonso balingaka Christ balanda sikoyo réponse ya Christ. Papa, ebo bato balobaka ke basi nde balekaka ebele, mibali baza. Est ce que wana eza raison? C'est ça, diaboliquement. Biso tozoloba makambo ya Bible. Donc on dirait Nzambe alekisa bato na monde ntango asalaki. Il répondit: n'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme? Amen. Et il dit: c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Amen. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Amen. C'est que le mariage, c'est ce que Dieu a joint. Amen. Mpe Nzambe alobi ete moto akabola yango te. Amen. Voilà pourquoi toprofite déjà koexhorter na bato bayaka mpo bakabola mabala ya bato. Écriture elobi ke personne sépare. C'est que ntango nyonso kokabola eloko Nzambe asangisi, oyeba ke ozali nde kozwa problème na Nzambe oyo asangisi mobali na mwasi. Amen. Bakabolaka libala ya bato te. Ata oza pasteur, mama, est ce que oyebi ke eza na bapasteur Ebele. oyo bakaboli mabala ya bato? Ebele. Eza na baprophète oyo bakaboli mabala ya bato. Ebele. Ma sœur, nayebi kozosouffrir parce que prophète mo akosela o prophétie ke oza na kindoki, peut-être bakorrompaka ye. Ce sont des réalités, hein? Ebele. Mais que personne sépare ce que Dieu a uni. Amen. Nakeka mpona kotalisa ke le mariage eza te kolamuki kaka na ntongo, chéri, je t'aime te. Il faut koyebaka volonté ya Nzambe. Amen. Parce que le créateur ya mariage, c'est Dieu. Amen. Que personne sépare ce que Dieu a uni. Amen. Dieu a joint. Le mariage eza oyo Nzambe asangisi. Amen. Eza jonction ya Nzambe, c'est ça le mariage. Eza attachement. C'est que awa tokocomprendre makambo ke ntango ozolinga osengage na mariage, eza yo te. C'est Dieu. Nzambe. Et puis linga ke Nzambe akangisa bino. Amen. Bamariage ebele, ma sœur, ezokufa, ezokɔta mobulu parce que balingana bango moko. Amen. Nzambe te nde asangisa bango. Parce que soki Nzambe nde moto asangisaki bango, bakokabwana te. Bakoyeba ndeni ke Nzambe asangisi bango, papa? Yango tozokende te, mama. Amen. Tala ntina toyoki na Kapache TV mpo toyede. Vraiment. Mpo toyede, je crois que eloko ekodélivre bamariage ebele. Yoka sikoyo, alobi, akomaki na verset: "Ainsi ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Pourquoi donc lui dit-il? Moïse a-t-il prescrit de donner à la femme une lettre de divorce et de la répudier?" Amen. Wana bazo yebisa makambo ya Moïse. Jésus a répondre, il a répondu: "C'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi." Moto azoloba makambo wana, Jésus abi na ebandeli ezalaki bongo te. Soki Moïse akomelaki bino ke okoki koboya mwasi na yo ke ozwi mosusu, abi Moïse akomelaki bino mpo na dureté mitema na bino. Mais nayeba nani azoloba bongo, c'est Jésus. Amen. Soki oza chrétien, maître na yo, c'est le Seigneur Jésus. Sikoyo azoloba wabi mpo na dureté nde Moïse akomaki. Sikoyo ye atiki mariage ya Moïse oyo tokoba mariage mosaïque, ye asepeli na ye na mariage ya commencement. C'est que le mariage du commencement, c'est le mariage chrétien. Amen. Et c'est le mariage dans le Seigneur. C'est que modèle ya mariage ya Christ eza modèle ya mariage ya Moïse te. Epa Moïse nde mobali akozwa basi mibale. Epa Moïse nde mwasi mobali akoboya mwasi mpe asali lettre ya divorce. Mais na mariage oyo Christ aprôné, ye azwi modèle ya commencement. Ku abi na ebandeli ezalaki bongo te. Seka alingi kobake na ebandeli divorce ezalaki te, na ebandeli polygamie ezalaki te. C'est que na mariage dans le Seigneur, le mariage chrétien, divorce ezalaka te. Na mariage chrétien, polygamie ezalaka te kuna, parce que ntango abi au commencement, Nzambe azalaki mobali na mwasi. Amen. C'est que déjà soki deja mobali azovivre na basi ebele, ayebaka eza mariage chrétien te. Amen. Ce n'est pas le mariage du commencement. Le mariage du commencement, mobali moko, mwasi moko. Divorce mpe ezalaka te, polygamie eza te. Ozomona, mama? Amen. Mais je vous dis que celui qui répudie sa femme, sauf pour l'infidélité. Okoki koboya mwasi na yo te, sauf pour l'infidélité. Infidélité oyo ezali infidélité conjugale. Sœur Cynthia, tokosalela yango chapitre ya divorce. Lelo tokende, parce que lelo toyeka kointroduire. Oh. Et qui en épouse un autre commet l'adultère. Donc soki oboyi mwasi no na motif quelconque, sans que okanga ya flagrance na mobali mosusu. Parce que oh, Jésus alobi wana sauf en cas de, hein, d'infidélité. Infidélité eza infidélité conjugale. Nde okoboya mwasi, parole permettre yo. Mais soki ka wana te, oyo naboyi ye mpo basakolaki aza ndoki, oyo naboyi ye mpo ayebi kolamba te, oyo naboyi ye mpo asubaka na ndako, oyo naboyi ye mpo na boye na boye, oyo na te, soki kaka oboyi, oki ozwi mosusu, babi ocommettre l'adultère. Tokoya place wana, c'est très important. Bato bacomprendre que le mariage ekoki komema na enfer. Pourquoi? Parce que c'est la parole de Dieu. Okomona yango, mama Cynthia. Abi commet l'adultère. Ses disciples lui dit: Si telle est la condition de l'homme à l'égard de la femme, il n'est pas avantageux de se marier." Badisciple kutu baregretter. C'est que mariage ya Christ ekomi difficile mpo na bango. Atali, ah, c'est kaka mobali aza na avantage te. Omoni mibali mingi balingi Donc balingi avantage depuis kala. Ah, alingi azwi oyo, azwi oyo, azwi oyo. Siko Christ aye kokase. Vraiment. Azongisi bango na modèle ya commencement. Kala. Adam kaka na Eve. Badisciple balembi. Balembi nzoto. Eza kaka bato lelo Vraiment. nde bakolanda biso, bakolemba Bakolemba. nzoto. Ye alingaki azwi awa, azwi awa, azwi awa. Abali awa. Soki ozwi awa, ozwi awa, ozwi awa, mpo basi baza ebele. Babengi yo adultère. Vraiment. Ozomona, mama? Amen. Bakobenga yo adultère. Sikoyo eloko nini tozolinga toloba wana? Maintenant, pourquoi le mariage? 1 Corinthiens. Mpo na nini libala? 1 Corinthiens chapitre 7, à partir du premier verset. Pour ce qui concerne les choses dont vous m'avez écrit, je pense qu'il est bon pour l'homme de ne point toucher des femmes. Otaki kutu koloba ngo awa, eza lokola osalaki citation ya un verset. Donc eza malamu mobali asimba nde mwasi te. Kosimba wana eza teke nasimbi oyo na loboko te, kocoucher nde na mwasi te, eza malamu bongo, parce que soki bocoucher na ye, c'est déjà le mari, eza attachement. Yango babi eza malamu osimba te, parce que avant ocoucher na mwasi, bacondition eza oyo ya koremplir mpo ozwa accès ya kosimba mwasi. Seke masumu. Processus mobimba eza, ah mama, nayebisi yo ke. Seke mpenza. Namoni obandi kokoma. Sikoyo tocontinue ya verset. Toutefois, yoka sikoyo, toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme. Amen. Ses femmes te. Sa femme. Et que chaque femme ait son mari. C'est que Paul Christ abi au commencement ezalaki bongo te, n'est-ce pas? Mobali, mwasi. Paul mpe ntango aye koteya mariage, abi mpo na koéviter l'impudicité, c'est que elingi koloba ke nakutani na mwasi, na connaître ye, na s'attacher na ye, c'est l'impudicité. Sikoyo nde Paul alobi ke mpo na koéviter l'impudicité, mobali azwa mwasi na ye, mwasi mpe azwa mobali. Seke bala elingi koloba ke le mariage ezali lokola remède, ezali lokola solution ya impudicité. Donc soki omoni kozokoka okomikanga nzoto te, bala. Remède nango ezali bala. Parce que ntango obali, oza na mwasi na yo, ntango baosangisa nzoto, baobenga yo impudicité te. Mais soki yo obali te, okomi koconnaître mwasi, bazobenga yango impudicité. Différence ezali entre impudicité na adultère. Adultère ezali? Adultère ezali mobali oyo asi abala, ake azwi mwasi mosusu, acommettre adultère. Seke bakomi. Mais un impudique azali célibataire, nano abali te. Hein? Awa tokozwa sikoyo mariage mpenza na sens ya kohonorer, parce que mpo oconsommer le mariage, eza nano na processus. Yango tokotambola na yango na baémission mosusu ekoya. Bakobenga yo impudique. Siko mpona koéviter l'impudicité, bala, parce que daya moto so abali, bakotika soki kobenga impudique te. Na vini bakotika soki kobenga impudique te, seulement bakoki kobenga adultère soki adéconner. Abimi. Ozomona sikoyo ntango tokozonga, nakenda kotalisa na Jean chapitre 1. Bango balobaka bota nanu. Oh. Okangi bango na kingo. Omoni ke eza très important. Makasi. Bato ebele bazobunga. Avant nabala petite yango, fa bota. Te, ok, tozali kotanga verset moko. Jean chapitre 1 verset 1 elobi boye: Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Amen. Christ, ntango bapharisien baaborder ye, tala Moïse alobaki bokoki koboya bi na ebandeli ezalaki bongo te. Est-ce botanga te Nzambe akelaki mwasi na mobali? Ozomona sike ye azongisi biso na commencement. Sikoyo Jean ye koloba ke au commencement était la parole, c'est que ningo bake le mariage du commencement ezali le mariage selon la parole, parce que le commencement, c'est la parole. Parole, amen. C'est que mariage oyo nga na ye kopartager na bandeko na baabonnés ya Capage TV, eza mariage ya cité te, eza mariage ya Amérique te, eza mariage ya Corée te, ya Inde te, ya Congo te, ya Kasai te, ya Équateur te. Baamoureux ya parole, ozala kasaïen, ozala équatorien, ozala européen, ozala oza diaspora, soki oza pour la vie éternelle, le mariage oyo tozoba eza mariage dans la parole. Amen. Parce que au commencement, Christ abi na ebandeli ezalaki boye te. Jean alobi ebandeli ezalaki nde liloba. C'est que. Mariage ya Christ ezali le mariage selon la parole. Alors soki oza diaspora, c'est conformer la parole. Oza africain, c'est na parole. Oza asiatique, c'est conformer la parole. Biso nyonso, modèle na biso ekozala parole. Sikoyo, le mariage selon la parole ezali ke kosimba te eza malamu. Mikanga, Nzambe akolongola mpe badésir ya bomoto te, akotika yo. D'ailleurs, soki omoni baposa mwasi ezosala yo te, il faut que se faire traiter déjà, c'est que oza na problème ya santé. Mais mikanga à cause ya parole. Soki osimbi mwasi, oza impudique. Yo marié, oke osimbi mwasi mosusu, oza adultère. C'est ça la parole de Dieu. Mariage nde tozoloba yango wana. Nani akobala mpe nani akobala te? Continue na. Ok, yango wana. Tala sikoyo, omona conséquence ya makambo oyo. Bato bango lokola tobeta lisolo lokola libala bosembo te. Biso eza libala bosembo te, biso c'est la parole. E nazokwake na kati ya parole, bénédiction ezali. Nazokwake na kati loko eza parole de Dieu, miracle eza na kati. Loko eza parole de Dieu, vie éternelle eza na kati ya makambo oyo. Tala, naza sikoyo na 1 Corinthiens chapitre 6. Amen. Verset 9, balobi boye: Ne savez-vous pas Amen. que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas. Ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les efféminés, ni les infâmes, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outragés, ni les ravisseurs n'hériteront le royaume de Dieu. Awa sikoyo tozwi kaka les impudiques na les adultères, bakohériter le royaume te. Nani yango aza impudique? Impudique azali moto oyo azwi mwasi, as'attache na ye sans ke averse dot. Bien que tokosala chapitre mobimba ya dot. Ozomona, kobala oyo ezali kopaye prix mpo mwasi wana koma ya yo. Mama, Jésus Christ, oyebi ke église azalaka mpe mwasi. Balobi: maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église. C'est que église akomi mwasi ya Christ. C'est que bafrère bazwa exemple ya Christ. Amen. Ndenge Christ alinga église, bafrère oyo bazolanda Christ, bango mpe balinga basi na bango. Amen. Mais yoka sikoyo, esuka kaka na kolinga te. Alobi il s'est livré lui-même. C'est que mpo église ekoma mwasi ya Christ, Christ ase livraki, a versé le sang sur la croix. Makila wana bazobenga yango prix oyo aversaki, eza kwa dot. C'est que soki ozali frère chrétien, olingaka Christ, modèle na yo ya libala ekomi Christ. Amen. Lokola Christ aversa prix mpo église akoma mwasi na ye, tout frère oyo aza amoureux ya parole esengeli ye pa verse prix. Prix wana eza mpenza apaye dot. Amen. Nde sikoyo mwasi akomi Ya ya yo, nde sikoyo oza na autorisation ya kos'attache na ye. C'est ça le mariage. Sikoyo soki osali bongo, oke ozwi mosusu, okommettre adultère. Soki overse dot te, os'attache na mwana ya bato, okommettre l'impudicité. Ozomona eloko wana. Sikoyo verset, chapitre 6 verset 9, babi ke les adultères et les impudiques bakohériter le royaume te. Ozomona déjà te ke modèle ya mariage wana ekangi porte ya royaume mpona plusieurs. Mais bato bazolanda biso, oza na Allemagne, oza na New York, oza na Canada, baneige ezokwela bino, bozotindela biso bafoto. Mais mwasi ovandi na ndako wana, koversa dot te. Surtout ça. Eza ya ntina te. Ozokanga lola yo, chaque poko opakolaka poudre, okenda kodrakaka bana ya bato, ozokommettre na bango l'impudicité. Les impudiques bakohériter le royaume te. Amen. Donc eloko tonga toloba yango wana. Alors mama, na progresse lisusu mwa moke, c'est très important makambo tozoloba. Nasi natalisi déjà ke remède na bandeko nyonso bazokoka te. Soki osi omoni okoli nzoto, ozokoka te, soki omoni mwasi ozokoka te, bala, luka mbongo, bala. Papa, bango bakoma ata ntango olobi wana ke ata osangisi nzoto na ndumba. Déjà bokomi ye seul cher. Kasi eza écriture. Nayebi ndenge nakendaki na ye. Oh, okendaki na ye ndenge nini? Eza pango, eza écriture. Okendaki na ye ndenge nini? Bango baka na terme wana. Wana eza bafaux friand. Oyo nayebi biso ndenge oza nakendaki na na ye. Kati ya parole. Vraiment. C'est que mariage, biso toyei koteya, c'est la parole de Dieu. Amen. Moto nyonso aza amoureux ya parole. Moto nyonso azondimaka Christ akufa mpo na ye, akobala ndenge ya mokili te. Amen. Akobala na modèle ya Europe te. Vraiment. Akobala na modèle ya États-Unis te. Akobala mpe na modèle ya Afrique te. Nde nakokaka bacoutume mosusu, zwa nano soki oke oboti nsima te. Amoureux ya parole akobala selon coutume te. Tokoyeba ndenge nini. Akobala selon la parole de Dieu. Amen. Na parole de Dieu, Christ azwa biso ofele te. Okoki mpe kozwa mwana ya bato ofele te. Yo mpe mwasi, kolinga mpe te bazwa yo ofele, kolinga mpe te bazwa yo ofele. Vraiment. Alors mama, banani bakobalana? Question kitoko pose yango wana. Peut-être soki introduction na biso ekozala lelo wana. Voilà. Banani bakoki sikoyo kobalana? Makambo eza sérieux, makambo eza sérieux. Un jour, nazo répéter, Nzambe asali Adam, parce que asiko tozongi na commencement, nazongisi biso na commencement, eza Christ. Amen. Babi asali moto, aplace na kati ya jardin. Nzambe ye moko atali moto, atali, atali. Nzambe moto aloba, alobi: "Il n'est pas bon que l'homme soit seul." Wana eza Adam te. Omoni bato ebele lelo bazo échoué na mariage. Avandi kaka, ah, petit oyo kitoko, akokoma mama te. Tika Nzambe aloba. Adam te moto aluka Eve. Jésus asasongisi biso na commencement. Tala siko modèle ya commencement. Amen. Ezalaki Adam te, Nzambe nde avandi. Moto aluka Adam, papa. Même Eve te moto aluka. Nzambe. Baluka baAdam. Soki oza mwana Nzambe, mwana Nzambe alukelo mwana Nzambe. Soki oza mwana Nzambe, tata na yo Nzambe alukelo mwasi. Vraiment. Soki mpoza mpe fille de Dieu, Amen. Nzambe akopesa mobali. Amen. Yango moni, hein? Nakende na kokoma wana. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Amen. Je lui ferai une aide semblable à lui. Amen. Wana Nzambe moko nde alobi. Sikoyo eloko nini akosala? Akozwa sikoyo banyama, alingi sikoyo apesa Adam mwasi. Tala sikoyo Nzambe makambo asali. Azwi banyama, alekisi bango en revue liboso Adam, atala soki Adam kobenga bango nani. Est ce que oyebaka ke banyama nyonso, eza bandeke, eza banyama, Adam moto apesa kombo? Ezalaka Nzambe te. Nzambe asala na ye kaka, mais bakombo moto apesa Adam. Adam, ok. Alekisi bango en revue: o lion, lion; o chien, chien. Pesi, apesi, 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 apesi. Mama, écriture eye koloba ke na kati ya banyama wana, Adam amoni te Amen. oyo azalaki semblable na ye. Amen. C'est que Adam atali mpenza lion aleki liboso ne, hein? Lion, kosi ya mwasi aleki liboso ne. Ye te. Ye te. Atali boye, mbwa mwasi. Ye te. Ye te. Atali boye, pigeon ya mwasi. Ye te. Ye te. Nde écriture elobi ke na banyama moni oyo azalaki semblable na ye te. Esika Nzambe azalaki très d'accord. Vraiment. C'est que awa Adam kozala sikoyo choix, non selon ye, mais selon la volonté de Dieu. Amen. Sikoyo selon la volonté de Dieu, Nzambe akosala nini? Alalisi epongi, profond sommeil. Nde azwi côte, abimisi, asali nango mwasi wana. Adam azoyeba te yango. Frère, soki Nzambe aosala mwasi, yolala, tokolobaka biloko wana nyonso. Vraiment. Nsima lamusi, kolamusi kaka Adam lamuki, Nzambe aprésente ye Eve. Ntango kaka Adam atali, expression ya joie. Amen. Abi: "Voici cette fois-ci." Il faut otangaka Bible bien. Bible batanga lokola journal te. Cette fois-ci, c'est que eza na bambala mosusu amona basi, mais cette fois-ci: "Voici os de mes os, Amen. chair de ma chair. Bakobenga ye mwasi." Cette fois-ci, c'est que amona na ye kosi ya mwasi, amona na ye mbwa ya mwasi, amona na ye taba ya mwasi, mais na basi wana nyonso amonaki oyo aza semblable na ye te. Mais ntango baprésente ye Eve. Amoni sikoyo ke te, oyo nde akokani na nga. Amen. Semblable na nga, abengi ye mokuwa ya mikuwa na nga, mosuni ya mosuni na nga, bakobenga ye mwasi. Amen. Tala couple ya liboso ya bana Nzambe na mokili nde yango wana. Bato bakomona nake wapi? Naza na 1 Corinthiens chapitre 2 verset 13. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 13 balobi boye: Et nous, nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ce qu'enseigne l'esprit, employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Verset 14. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit. Paul abenga mutu azali homme animal. Siko remarquez, nani aza homme animal? Car elles sont une folie pour lui. Pardon, nazongeli yango. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit. C'est que la parole spirituelle, la parole de Dieu ezalaka esprit mpe vie. Amen. Moto nyonso aza na liloba na kati na ye te, acceptaka la parole te. Atako aza motu, azala pembe, azala monene, d'après misu ya évangile ezali komona ye homme animal. Yango moni ntango Nzambe abi: il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. Alalisi ye nanu pongi. Pardon, avant alalisi ye pongi, alekiseli ye banyama. Azali nde kotala Adam, est ce que akobala kosi? Est ce que Adam akobala mbwa? Bambwa wana, komona mbwa ya quatre pattes te, komona lion ya quatre pattes te. Paul déjà atalisi ke moto oyo azali kokoka koyamba makambo ya molimo te, aza homme animal. C'est que banyama azalaki mpe bato. Cher bien aimé, okobala n'importe quel mwasi te. Amen. Mwasi mpe okoki kobala mobali nyonso te. Toza bato, mais na lisu ya parole de Dieu eza na bato mosusu baza banyama. Nani motu homme spirituel? Amen. Homme spirituel azali moto aza baptisé na Saint Esprit. Amen. Aza moto liloba Nzambe eza na kati na ye. Mwasi oyo aza na liloba Nzambe, Amen. aza na Saint Esprit nde motu. Amen. Mais moto oyo nalobaka na bokuse, mopagano, yango ozomona comportement: mobali amikomisi mwasi, mwasi amikomisi mobali. Amen. Est ce que Nzambe naturellement asalaki ke ezala bongo? Jamais. C'est que bato nyonso liloba Nzambe eza kati na bango te, baza kokoya banyama. Sikoyo nde nake na répondre na motuna na yo: banani bakobalana? Ada abalaki kosi te, Ada abalaki mbwa te, abalaki moto mopagano te, abalaki moto ya nzoto te, abalaki mwasi oyo azalaki semblable na ye. Amen. Kozala semblable na ye. Donc banani bakobalana? Ezali moto aza spirituel na mwasi oyo aza spirituel nde baza semblable. C'est que dans le mariage babalanaka, faut bozala même espèce, bokokesana espèce te. Moto akobala lion te. Amen. Yango moni leo na ndako telema obalaki, Nzambe te nde adesidaki na mariage na yo. Vraiment. Obalaki na convoitise de la chair, obalaki na convoitise des yeux. Yo okei, oke kobala lion. Yo ozomona otie mwasi na ndako, nde otie lion, raison pour laquelle azo rougir. Papa. Mwasi aza très impoli. Surtout ça. Mwasi abengani mobali, faute Azoyoka ezali famille te. ya choix osalaki, choix mabe. Obalaki na baposa nango ya nzoto, obalaki ndenge olulaki na miso, ozelaki te Nzambe aloba: il n'est pas bon que l'homme soit seul. Amen. Obali selon la parole te. C'est que bato nyonso bazobala libanda ya parole nde bazokutana na baconséquence nyonso baza na yango. Vraiment. Cher bien aimé, lelo tokeka po tointroduire po Merci. totali soki bala selon la parole. Amen. Oyo nakangi mwasi na ngai na mobali, mwasi na yo okokangi na mobali ndeni? Ese ozomona teke wana eza nature ya mbwa. Mbwa akipaka mobali te. Mbwa so akoti na chaleur, so boza na mbwa na bino na lopango, eke akoti en chaleur, Akipaka te. mibali nyonso Ya ye. ya bambwa nyonso, mibali bakoya. Ya ye. Nature ya mbwa yango wana. Ntango ozobali mwasi oza na ye, mazokende kozwa mibali mosusu, faute eza ya yo, choix ezalaki mabe. C'est parce que olingaki na miso. Balingaka mwasi te mpo aza pembe. Mais ntango tozozonga sikoyo na 1 Corinthien chapitre 7, asimba mpe mwasi te. Ah, wana so beteli ese te. Soki oboyi kobala, kotouche mpe mwasi te. Garde état na yo ya chasteté. Naza juge na ye te. Soki agarde état na ye ya chasteté, Nzambe azwa lokumu. Mais soki azosimba, c'est un impudique. Or baimpudique bakohériter le royaume te. Deuxième point, bazalaka conducteur d'une église locale, évêque célibataire te. 1 Timothée chapitre 3. Yo nde moto otumboli makambo. Bapasteur nyonso fo bazalaka déjà na Soki oza évêque, soki kaka oza évêque. Évêque aza conducteur d'une église locale. Akozala célibataire te. Évêque esengeli azala mari d'une seule femme. Critère oyo bazopesa yango wana. Merci. Donc nasilisi mpona kotalisa ke lelo toyaki kaka to introduire, parce que prochainement tant tokoya, tokobanda siko choix, ndenge nini basalaka choix, baconséquence. Bandeko na nga oyo bozovivre, parce que d'abord bobali libanda ya liloba ya Nzambe. Amen. Vraiment. Ya mibale, bosali choix kolandisama bamoyen na bino, mayele na bino moko. Olandaki aspect physique ta mosusu ya mwasi to ya mobali, parce que eza mwasi mosusu, ngai nalingaka mobali na fashion te. Babalaka mpona mobali ya fashion te. Oyo azala mwa libumu, azala mwa pembe, mais oyo nasepelaka atya balocks, babalaka bongo te. Tika Nzambe adécide na place na yo. Moto abalisa Adam Eve ezalaka Nzambe. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. Nzambe pas testé Adam po atala benaki so aza mwana na ye, alekiseli banyama Adam. Oh te. Namoni oyo aza semblable te. Soki mpe oza mwana na Nzambe, okosala tout obala oyo azali même espèce na yo. Soki oza mwana na Nzambe, okobala mwana na Nzambe. Mariage ya mwana na Nzambe na mopagane ekosimba te. Malamu kutu mbwa bala mbwa na ye, mais mutu esengeli abala mutu. Amen. Donc esengeli bobala na même espèce. Amen. Merci en tout cas, moto na Nzambe Emmanuel Tumba. Nzambe apambola yo, parce que bafamille nyonso ezwi oyo thème ya mariage oyo. Nayebi ke kozala vaste, très vaste, ekosala mpe ke bana bazobeba makasi, surtout na diaspora, likolo ya baséparation. Bana bazaka na mama ye moko, et puis mama azomona yango normal, azomona yango normal ke akóma na ye ye moko. Papa moko abenga ngai a na répétaka yango, ayebisi nga: "Mama Kapashi, ntango basali na Nzambe bazoleka na chaîne na yo, yebisaka bamama bazala mpe na respect na bango moko. Soki si odivorce, kasi ondimaki ozala yo moko, pourquoi papa yango, ntango divorce na ye, akei abali, akomi na mwasi mosusu, okomi papa yango akomi lisusu kozongela à travers akotelaka champ ya bana yo, mpe okomi kondima, okomi kotika papa wana asangisaka na yo nzoto, okomi lisusu lokola mwasi ya makangu or kozalaka mwasi ya liboso te ya bamama?" Parce que makambo wana ezosala bien te. Bana bazali kobeba likolo ya baséparation, likolo ya bamariage oyo Nzambe azali kosepela nango te. Papa, vraiment, en tout cas thème oyo ezali bien. Liloba mpo toclôturer émission ya lelo, et puis prière mpona bato nyonso balandi biso. Merci beaucoup, ma sœur Cynthia. Nzambe apambola. Nalingi bato balanda makambo na esprit moko eza noble. Soki olingi orépliquer, répliquer par rapport ya baverset biblique, ekosunga surtout bango nango basali choix te. Bon, bamisusu bakotuna motuna: "Ah, biso déjà toza na kati ya mariage, tozovivre déjà le pur." Vraiment, makambo pasteur ozoloba yango tozovivre. Mwasi abangaka nga te, nakozoloba mo moko yasa azongisi. 14. Soumission eza te. Ata noko aza wana, balobela bango. Akoma olambisa nga bafufu, surtout na poto. Ah? Ma sœur, babi biso nde toyebaka badroit na biso. Parole ekipaka bisika te. Même so oza na Europe. Mariage mpe ekipaka bisika te. Ekipaka bisika te. Même so oza na Europe, mwasi azala soumise epa mobali. Ata ntango toke na lola, soumission kolanda. Soumission. D'ailleurs biso église toza soumise epa Christ. Ndenge moko mpe basi nyonso bayebi Nkolo, il faut bazala soumise. Amen. Oyebi ke nazalaka na mboka moko boye, totie na mesa, tozolia. Ah, natala boye d'abord na mpona kosukola maboko, ngai na mesana kosukola maboko, bayeli nga mai. Mais na mboka wana boye, nga moko natelema, naketi na cuisine, naketi na cuisine, na misukoli maboko, et puis parité. Osilisi kolia. Yo moko osokolisani. Donc obisani na yo. Nga kutu mwa malamu amesana de akosuka basani ye moko. Ozwi sani yo moko na ti osukoli. Ozalaka aide semblable, ma sœur. Omoni makambo tozoloba, oza aide semblable, aide mobali na yo na makambo nyonso. Kokende kobeba na culture ya mboka songolo te. Même en Afrique bato bazobeba, ezaka poto te. Même na Afrique awa makambo ezobeba, culture ebandi mpe kolanda ti awa. Mon frère, soki oza célibataire, garde état ya chasteté. Koyeba mwasi te, oza yuma te. Namoni cameraman na biso aseki makasi. Kanga nzoto même na hiver. Papa ala nde fo baprière na bade. Biso na elanga awa, kanga nzoto. Soki otouche, oza impudique. Yo mpe osala, osalaki so obala, boza dans le mariage, na kati ya ndako ya libala oyo Nzambe apesaki yo, ye wana. Oza na mwasi mosusu te, ata omoni afane. Ka chaque jour pondu pondu. Te, liaka pondu wana, rese eloko te. Ata omonaki asa fane. Zongisa ye. Ye wana kaka mama ya bana na yo kaka. Zwa soin na ye, bongisi, lesa ye bien, aza na santé ya malamu. Okomona kaka akorépondre na baposa na yo. Mais soki otiki ye, oke kozwa mosusu oyo na change elobu to bacamarade bainfluence yo, surtout bango, okozala adultère. Boboyanaki mpe na loyenge, parce que natalisi ke divorce ezalaki mariage mosaïque epa Christ, eza sauf acte d'adultère. Boboyanaki na loyenge. Na miso ya bato, mpo na miso. Nsima oyo aki azwi oyo aki azwi oyo, babalani. Yo nde ozomona ke na privé ye. Mama, tokokóma babisika wana avec des versets à l'appui. Amen. Yo nde ozomona ke yanke aboyaki ngai na libala, kasi ngai na kotula, oke ozwi mosusu. Boboyanaki mpo na raison ya adultère te ya mwasi. Bokabwani, mobali aki abali na ye, oyo mpe aki abali, bobalanaki. Bible ekopesa biso réponse na yo esika oke kobala, na oyo esika ake kobala, na baoyo babali wana. Bible ekotraite bango baadultère. Or les adulteurs na baimpudique bakohériter le royaume te. Introduction nayaki na yango mpona kotalisaki mariage. Tozomona kaka libala ezomona kwa sentiment, peut-être ezomona sentiment mpona sexe, mais toyebaka le mariage, c'est la parole de Dieu. Amen. Eza article te na, hein? Soki constitution ezali, soki code de la famille ezali, mais Bible eza mokolo ya mibeko nyonso eza na mokili oyo. Amen. Le mariage, son créateur, c'est Dieu lui-même. Amen. Et puis mariage, c'est la parole de Dieu. Soki obuki mobeko ya libala, obuki nde liloba ya Nzambe. Yango nde babengaka yango transgression ya loi, c'est le péché. Amen. Conséquence ya péché, c'est la mort. Mort. Amen. Mingi bakokɔta enfer likolo ya likambo ya libala. Vraiment. Asambelaka, baprofesi ebele, agenaka, mais mariage na ezali selon la parole te. Faut faire très attention. Soki observer toute la loi ete otombe na moko ya commandement, c'est kokwei mpe na nyonso. À cause ya mariage, okoki kobebisa vie éternelle na yo. Mais boye mpe tokotalisa yango tant tokokóma na choix. D'ailleurs émission tokoya, tokobala na choix d'une épouse. Okomona yango ke bato ebele babeli, basali ba AVC. Nde naotaki koloba yango, bato ebele lelo bazo se retrouve te. Eza na bato kutu babela maboma. Ngai nayebi mwasi alingaki mobali makasi, mobali adecevoir ye, akoti na dépression, akomi mpenza komilobela-lobela mpe vie ebebi, même na beauté boye, na santé ekei. Faut faire très attention makambo tozoloba. À part vie éternelle, même na nzoto boye eza na conséquence. Moi, je crois que moto akobala dans le Seigneur, ndenge tokotalisa yango, akozala na kimia ya koleka, akokɔta na mariage moko ekozala heureux. Amen. Kolo apambola bino mingi. Prochainement tokutana na émission ekoya, tokobana déjà sur le choix d'une épouse. Merci papa Emmanuel Tumba, merci na baoyo nyonso balandi biso. Papa apesaki adresse église, numéro ya moto na Nzambe eza wana. En tout cas bobenga, il faut moto na Nzambe asantaka vraiment ke azali face na bana na Nzambe, bato nyonso bazo se retrouver. Merci mpe na baoyo vraiment bakozwa baengagement na bango ya kofutaka espace ya moto na Nzambe. Papa, moi oyo ngai nafuteli yo, balobi lona na elanga ya Nzambe. Kolona te na bar, kolona te place oyo le mosusu epesaka nango merci te. Lona na elanga ya Nzambe. Ntango tozozwa partage boye, bana na Nzambe ebele bazose retrouver na livre ya souvenir. Okoyesa Nzambe ntango okobela: Nzambe, nafutelaka mosali na yo espace mpo bana na Nzambe nyonso base retrouver. Papa, otiki nga boye ndenge nini? Nzambe akotala est-ce osalaka yango, est-ce okose retrouver. Mosali na Nzambe aza wana. En tout cas, zwela espace. Oba papa na sepele likambo ya mariage, nga mongo na kokutana na mama Cynthia, ekozala mpenza likabo. Merci papa Emmanuel. Bobenga, bopartage, boaime baémission na biso. Nzambe apambola bino. Sauf kaka baabonné babakisama. Vraiment, amen. Babakisama bao nyonso kosepela na émission. Ngai elongo na kosengo kaka osabonner, opartage ndenge sœur Cynthia alobi. Vraiment, Nzambe apambola yo. Mwasi na nga asepelaki makasi na teni na yo ya émission elekaki abi: ah, sœur Cynthia. Na liputa. Ndenge obetaki kitambala, asepelaki makasi. Nalobeteli yango. Bandeko mpe, ta nde tozotoka, nayebi ke Jo Mystique azobongisa po atiela biso malili, mais soki mpe baye kosunga yo, baye kosunga, batieli biso malili awa mpo toloba makambo na condition ya malamu, ekozala malamu batielo malili wana. Mpe nasengi na bana na Nzambe, sœur Cynthia, bomi kotiele malili, ta nde tozotoka, eza malamu te. Malobo quand même esengeli toloba yango na condition ya malamu. Nayebi ke Jo Mystique aosala, mais koboya mpe te oyo bakoyela yo. Merci beaucoup. Vraiment, merci na papa Dior, merci na Kasi Boutique, merci na baoyo nyonso bazosoutenir biso. En tout cas, bamare na nga partout bozali, en tout cas ndeti kazaka oyo euta mpena Belgique, eye bato nyonso mpe balatisaka Kapache à part Kasi Boutique. En tout cas, Nzambe apambola bino. La Jaquette aza na baoyo nyonso, La Jaquette aza nango. So boka bosali commande, La Jaquette akopesa bino, mais oyo eza ya La Jaquette te, mais aza na nyonso wana. En tout cas, Nzambe apambola papa Emmanuel na bato nyonso baotala biso, parce que thème oyo yango nde base. Merci, bye, à la prochaine. Je suis Steve Bandoma, sociopolitico-culturel, et mon combat aujourd'hui est celui d'accompagner la politique culturelle de la RDC intramuros et celui, pourquoi pas, d'accompagner la mission du chef de l'État à l'Union africaine pour son exercice 2021-2022, car cette mission, pour moi, serait parmi la plus importante depuis l'existence de cette institution, parce que ça s'engage sur la filière art, culture et patrimoine. Donc comprenez pourquoi. Parce qu'en réalité, dans l'homme, si c'est l'esprit et l'âme, dans un peuple, c'est la culture et la spiritualité, sa spiritualité. Voilà la raison pour laquelle, comme disait d'ailleurs Fanon, l'Afrique a la forme de revolver dont la gâchette se trouve au Zaïre de l'époque, d'où le Congo. Donc Félix Tshisekedi doit prendre le taureau à bras le corps et pour amener à bon port sa mission, afin de permettre à l'Africain de se réapproprier de sa culture et de sa spiritualité, qui fait en réalité son existence même. Le président Fatshi s'intéresse aussi à la question de la restitution du patrimoine, qui est une question brûlante d'actualité. Et à part les dossiers sur la restitution du patrimoine culturel matériel, je proposerai aussi que le président Félix Tshisekedi ait un accent particulier sur la question du droit coutumier, car ces dossiers pourris dans le tiroir de l'Union africaine depuis des décennies. Il s'agit là du grand retour de nos frères et sœurs dont les grands-parents ont été déportés lors de la traite négrière, du commerce triangulaire. Donc ils doivent faire le retour, ils veulent leur retour sur la terre de leurs ancêtres. Cela fait partie aussi de human resources, la capacité humaine, parce que nos frères et sœurs là, ils ont été exposés au développement, ils ont appris de nouvelles technologies, de nouvelles médecines des autres, et l'Afrique a besoin de tout fils et toute fille de sa terre pour le retour et rebâtir cette Afrique. Voilà pourquoi je supplierai aux Africains et aux Congolais en particulier de ne pas rêver, car l'heure est arrivée où la gâchette de Frantz Fanon devra s'exécuter pleinement. Merci. Ozali Nzambe oyo osisaka makambo nyonso, Nkolo. Eloko moko te elekelaka yo na se na ntango oyo, yaya. Ndeko, soki olandi mokili, mokili ekopesa eloko te, mais soki olandi Nzambe, akokomisa yo. Papa na lola, Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo. Papa na lola, Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo, Nzambe. Eloko moko te, Nzambe, elekelaka yo. Namona bato bazwa te, lelo bakoma na bozwi na kompani na yo. Oza kaka kopesa bato misala, Yesu. Nzambe ya motema malamu, nano namona te. Nzambe ya motema moboto, namona te. Atombolaka bato, asengaka ata mbongo te, Nzambe Yesu. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Réenchanter les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau. Notre adresse: avenue Kasa-Vubu, à Equado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832, +243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleep Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lounge bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche. Cliff Lodge vous offre également un restaurant avec un large éventail de cuisine du monde à choisir, des plats exquis. Venez déguster une cuisine raffinée dans un cadre unique. Retrouvez-nous au numéro 6C de l'avenue Gouya, chaussée Lumumba, 12e rue, limité résidentielle. Pour tout contact, appelez-nous au 089 65 0 0 15. Capage TV.